malino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Balandi ya émission polele pona ekolo na pesi bino mbote bandi kuna yebi vraiment ba appel ezalaki ebele balobi maman océan eza problème nini te problème ezaki océan la bila kendaka ko luka penza ende kala ebisa bino te ko pêcher ko fouiller ne laisser ni place que la mer passe hein donc eza vraiment mon pe conseil oyo kokolo la biso l'élaborer ayeba ekoti ke la biso alega ke pa papa ba pesi biso yango biso peto ko sala poto lege pe pa ya bana na biso serment et liberté bande ko balandi lelo vraiment tozali kokota na Congo et puis to ko simba mingi la zaïroise hymne il y a deuxième république si je me trompe pas il y a Zaïre en tout cas to ko ngato lo belango po tozali ko poussa na ba malembe na le 30 juin bisika to lo baka indépendance cha cha tozouye oli panda cha cha tubakidi na table ronde, tcha-tcha, pas gagné. Vraiment, hein, ok, ponza, tcha-tcha, tout bas qui dit. Donc, na table ronde, indépendance, tokolobela yango lelo. Et puis, tokolobela ma immense, basali koleka la République démocratique du Congo. Vraiment, mon imboka Congo, où ezali émission na bino vraiment ya éveil à conscience, éveil patriotique. Et si ka optelobaka, polele pona ekolo, soki tolobi polele te wana tokozali susu océan te wana tokokoma na biso vraiment kalamu. Topé tokokoma na biso fleuve mais kasi biso to ali penza ebale oyo eboya mbindo yango na lobi vraiment mbote la bino nyonso pe matondo vraiment ingel na mitema na bino pe na mabota la bino nzambe tata amona bino alors ya mboto kota penza la makambo la biso tokolobela lelo na lingi vraiment na pesa équipe technique mbote wana na moni kabu ya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne du côté caméra na moni Dacosta El Campo hein du côté montage mona mobala le nzambe lokola maya pomela et puis pourquoi pas Eric Mandala maboko électrique. Alors namoni Papedje directeur ya recherche stratégique oyo tokolobelamo morceau na mukie kabu ya kochango mukie tolobelango parce que lui aussi il a chanté l'indépendance bande ko balandi pe tokokede lisusu ko pesa penza sango mokonzi pareil bemission mbote pe na assistance ya manager oyo asepela ki lelo aya vraiment côté la personne en studio parce que nous on reçoit les invités par-ci par-là ba ka côté la biso ko mona musala nini océan salaka ndenge nini ezalaka kitoko po tozo bondela kaka mboka ba encouragement na bino ba suggestion penza ba commentaire et ko sala bien pe ba abonnement na bino en tout cas bon s'abonner massivement na bala bilaka télévision beaucoup zalaka décider et puis merci na bino nyonso vraiment oyo bozali pa ko s'abonner onan bo s'abonner te vraiment bochama mongoloto un li passe nanga ino ya CNT live et puis pourquoi pas bino nyonso bana ya Congo mama Béatrice Loko notre présidente ya fondation Océan du Congo la ba mama ya Moto Mojali en tout cas pour partager l'émission maman Adja Awa bon rétablissement et puis Anita Babé il faut que yo moto na Belgique en tout cas pour partager l'émission en tout cas ba félicitations belé na ba mama ya Moto Mojali en tout cas la régie bon mécano mako diminuer volume parce que ils ont matabiso pesa awa bisika to ko sala émission bandi ko balandi le loto bandana na 30 juin parce que bientôt tozo kende le 30 juin tomoni uta tata mokonzi ekolo Félix azwa bokonzi boye tomoni le 30 juin et komaki le 29 si je me trompe pas bakangela ki biso nzela na mona mboka Kasongo ezalaki tokende te wana soki tozongi sima bino moko bomonaki ete to zalaki na mwa mabongisi na biso ifalaki tosala ngo le 30 juin si je me trompe pas tosalaki yango te likolo ya Sylvester soki Sylvester Kasongo bakangaki bango na tata mokonzi ekolo baboyaki o nyungu o ba marche toyaki kosala yango le 27 kabuya si je me trompe pas le 27 juillet tosalaki yango ou le 28 eza wana na mikolo na mibale oyo boyebi ete place wapi ba mama ya Moto Mojali basangana ki bongo na alliance franco congolaise na commune ya Lemba bisika wapi balevaki kabuya na biso bakendaka na ye babetaka ya saka mikolo mibale bomonaka bilili alors tozali kokende sikoyo na deuxième année lisusu toloba ya Félix Pambate le 30 juin et komaki le 29 boyebe te tofetaki yango te okoke Lubumbashi boye ti elekaki kaka bongo mais oyo tozotuna le 30 jours oyo est-ce que koleka bongo te Topé Félix akosala li Philippe ete banda ya zwa ebonga asali ata eloko moko te ya le 30 juin est-ce que le 30 juin oyo Hippolyte Kanambe ako continuer kokanga ye
tope bakokena ngona Lubumbashi tope bakosala nini tope bakosala nini en tout cas ezali préoccupation ya mona Congo nyoso pamba te jour ya indépendance ya bato ezala kamokolo wana tozo commémorer yango ne bolobaka na lokota ya français ça veut dire to ali ko tombola yango pe ko kanisa esika wapi ni kambo bandaki pe ko tombola bato nyoso wana bazwaki likanisi ya koboya kasi lelo to ali wapi est-ce que Congo ezana lipanda est-ce que Congo sepeli esengeli le 30 juin to sepela yango bo comprendre biso lotili ki penza la République démocratique du Congo ali kaka pipi donc moyen peut to kati elite po to kobi dana likambo yango Congo ya Félix nde yango wana ba kopimela biso lotili ki mai makamai ki vraiment yango to kokeka koloma est-ce que sengeli to sepela lipanda ki la me plus 49 ça bokelo connaît femme pekato l'homme de bana bilaka télévision est-ce que sengeli pe to sepela le kanzi ngankovu to ko sepela papa Edgar Wamba est-ce que to sepela ezali vraiment pas sepema bande ko balandi arrestation ya Vital Kamerhe 20 ans des travaux forcés 10 ans Oyo Azali vraiment na l'éligibilité de la République démocratique du Congo cela veut dire atakwa bimi akotia le sous mongolo tene na présidence tene sika mokote akosala atako le sika mokote na République démocratique du Congo ezali profitable pour na banani mais ya ka moi to sepela ki bakanga Vital Kamerhe to lobaki 50 ans to lobaki 20 ans kasi mokolo wana ezali ki matanga la République démocratique du Congo plutôt ba soldat batelemaki to bandeko tuna ezali nini po ete biso pe to bimaki na caméra biso ko koluka lo lengeni ekozala kasi mao wana ebisi le peuple congolais a sepé la télé kambo ya kamwa peuple congolais a lobate peuple congolais plutôt malili mais tu es comme on a essayé na biso bomoni ndenge ni batumbi bato yi de pese bomoni ndenge ni baswahili na baluba bakaboni cela veut dire ni nezole ka la République démocratique du Congo to yebi ete na yesu to le ya biso to ko bosa na yango te ete boyebi na association de Katanga ete Katanga wana ezali bato basala mingi kula ile baluba o bokilo baluba baluba kat baluba bato vraiment batombola Katanga bato basala makambo ebele kuna na este ya biso kasi association de Katanga tango yaki pona ko bengala baluba nyonso kasi likambo yango lizongi lisuna makasi mokolo kaka bakondala ki Vital Kamerhe kasi likambo Vital Kamerhe ba muso balobi mamosea akoke na pele te bolandaki malamu te zuze lobaki azata na terre akoke na pele te c'est que ba pekisi biloko biso ko tobi ezali mobeko ya loi oye condamné bongo pour avocat na balobi selon la loi pe bavocat muso balobi ekoye ko sala mate ko pekisa muto ake na appel mais ya yeta bakata ki likambo balobaki azata na droit ya kokene ko se plaindre c'est comme muso te donc il est condamné à pepa nyai asala makambo nyonso ba travaux forcés ndenge balobi bongo kuna yena mondele wana kasi na ngambo ya mwana mboka évêque Pascal Mukuna ye batindaki na appel alors tous allez sous causer là ce que ko sala maboni pour ba pesa ki 20 ans pe moyen pourquoi makambo ezali ko salama pourquoi condamnation ya lolenge wana na évêque Pascal Mukuna bino banso boyebi diano bisika bozali etezali Hippolyte Kanamba le Joseph Kabila yene mutawo sala makambo wana kasi tokei penza na lombango mwa moke na koloba makambo oyo ya Félix Tshilombo président de la République Félix c'est ce qui a nommé et le comment que ça la maté Félix soka lobby bato bakosala te mais ce qui Kabila lobby bato bakosala alors tous autres na 2 semaines ya nini oyo Félix akende kosala kinga 4 c'était pour ba nommer bato bomoni ba nommer ezalaki pourquoi ezalaki pona nini oyo Félix akende kosala 2 semaines na kinga 4 bande kolanga lokola botuna ki bokozwa biano et pas au sein de la presse parce que na sala ka investigation pour la koleba na banze bokamo ki asala ki 2 semaines c'est vrai asala ki 2 semaines na kinga 4 tant bemba ye ya kinga 4 cela veut dire azokile ko bondela ka Kabila kokile ko yebisa yeke ngala oto ali malamu na koteka kayote Kabila tala makambo mazali boye mais pesanga ta passage mo moke ya kosala likambo ndoko ni Kabila lobi non na lingina mona bala mer mende bazonga na lingina mona na seni po biso to ko préparer maponana pourquoi makambo wana ezali bandeko nanga élection kozala na 2023 te et kozala te pour peuple à boité mais kozala te pour crise makasi eza koya liboso ya Congo océan ka koyebisa biloko solo crise wana ezali koya en tout cas échange ezali te na banque centrale yango bokomona to ya dollar ekokeli liboso en tout cas c'est tout est okele kotunaka échange ya lite ceux qui gouvernent la banque centrale alobaki ako recevoir biso peut-être koteki mwa mokalo ya biso to kondima make na ngolu ya Nzambe akokoka quand même ko recevoir biso pamba te to baki to tuna nano misolo yango ya échange wana ezaka na banque centrale ezaka lolenge ni bato bako waka échange ya lite esengeli bayi balobaki na biso na mikolo mikoya akobenga biso vraiment poto koteki mwa bakombo pe ba numéro ya biso ya téléphone to banzete akoza monter malamu poto solo ezali pona malamu ya mboka pamba te crise ya monene ezali koya na République démocratique du Congo bala bilaka bo s'abonner en tout cas Congo ko connaître mbeba ya koleka auto zomona lelo
yango boko mona tata mokonzi ekolo akopusa biso confinement pourquoi azali komiye te nini akoyi kosala alors crise oyo ekangi ye me na bosoli na bango ndenge na utai koyebisa bino ete tata mokonzi ekolo asepelaki ete akende koluka Martin Fayulu Madidi asepelaki ete akende koluka Bemba asepelaki ete aluka bato bayeba la moka po ete basolola ndeko na biso qui encore Moïse Katumbi po bayeba kosolola bolanda la bokebi ava bofinga ava bochaba sijeso ava bochaba j'aime bolanda o eza makambo ya mboka tozolobela mbalo boditunga makambo ya ekolo wa bino na ya biso mama Beatrice Lokwa sikoyo makambo ngo eza elolenge nini tango basololi wana Kabila yoki fala kipa kele koyebisa Kabila parce que Kabila dit mais Kabila ne veut pas Mosengo à la transition mais qu'il pleuve ou qu'il neige la crise au les bosso to la transition on attend ma ça la mais ça ndenge nini ezali inévitable dans la République démocratique du Congo ezali ba piste mike au bango bazali koluka pour ba sauver parce que élection au bango ça la 2023 élection ko ça la sur ba 2024 2025 mais crise ya makasi ezali koya ba ndeko ba ngai kaka soki boyo kingai ba misusu balobi ete ba Amerika ba koti ba soda ngolais bazali déjà à contourner biso ba soda ya Centrafrique ba koti ba soda ya na Zambie kuna ba koti o bozo mona nyongo na est la biso ezali bobele ba soda o ba américain bazali kotika pamba te tata mokonzi ya Amerika alobaki ete yambo yake ndela ba 9e mois awa esengeli alongola Kabila mais tozali koloba ete ngala zali koyebisa bilo boye et ali mabete mais na ba peuple Congo botika nano ko croire na ba soutien extérieur intérieurement biso moko sengeli tout ça la quelque chose parce que Kabila akokende boyete de part ya Kabila iyo esengeli akende mais pour Kabila akende esengeli yo congolais au telema et puis Kabila lobi akotika Félix te ta akotika bandeko bayete na banzi la zone sala Kabila moi banini ya obeminako nzala nzoko alobaki boye bako sala réunion bango lobi na bato ya bango lobi to sala makasi to peser la bapona biso nyoso ete Kabila alongba te poso ki Kabila alongwe biso sto kolongwa cela veut dire eza na zone mobimba eza na système mobimba o Kabila ko sala ngo Kabila za ye mokote Kabila ko koloba iyo na bimananga menzala nzoka kondima te professeur Théophile Mbemba kondima te nani baba soda oya makasi batango fort bango nyonso ba kanyama soki banani yango lebele ba oyo ba bimaki ba opération likofi ba oya ko sala biso sikola la police awa ba Elvis bango nyonso ba kolinga ko bima te et tout le quoi soldat wana pamba te ba yebi ete bango peso ki ba bimba compte à rendre sali alors botela batamaye be nyonso la ba bo chabe bana ekiri nyonso ya batamaye lo bozomo na lelo ba oyo azodo bake akenda ko soigner batula banda kuna bango ba professeur Muyembe oyo ba eteni oyo do bazali tout un réseau alors pour tout ça réseau on a sengeli biso beto za la mayele parce que naza ko yebisa bloquer crise bomoni na côté ya la muka bomoni ete tata mokonzi ya ekolo mfumu abwala alobaki na ba communicateur ete balobate babimisa mopepe mabango te na makambo tele vitel caméra pamba te eli boyoka ni moko ezali ko sala malakati mais bato musu bakomona ngo mwa lolenge bato musu politique eli makambo ebele kasi c'est moko ta ko sunga République démocratique du Congo politicien moko ta ko yokela yo mawa ezali bobele yo moko po ete ba politicien bango bazali ko yoka na lolenge la bango bomoni ete bato ba Amerika bakutelaki na Martin Fayulu Madidi basololi bomoni Bemba azongi Bemba azalaki te mais quand même bomoni Bemba zongi est-ce que Bemba ya alobi le côté mais biso na mai toki ko kondola ete papa Bemba azali awa Moïse Katumbi pe ba kozonga boyokaki ba TV ba lalio e gangaki na tina ya boyoka libabango kasi Kabila la litende kolanga Kabila akokende boyete po azaye mokote Kabila sa entouré na batamaye Félix sa entouré na batamaye te ezali injure te pe insulte te mais botala kaka cohésion ya Kabila ndenge nezo fonctionner botala ya Félix pour comprendre que pas ya Félix en tout cas bato ya mayele peza bazali te po bomona ki genre ya ba conseiller ya Félix ko leka penza na tanga procès ya Vitel Kamerhe pour comprendre que motu vraiment ezala ngo kuna kaka na mbele mais na mayele penza ya mwa mokanda et ali te ndeka to bande ko loba makambo ya Félix Tshisekedi notre président de la République ndenge bato balinga to bengaye mais entre guillemets bilo mo boyebike bozo mona makambo ngezo salama alors na uti ko expliquer bilo ke toko kende penza la crise ya makasi bon président azoyeba eloko ni siko ko sala te on ne sait pas si kotokotambola Félix le lengeni pour sauver Congo tanatina tozolo bakela ba tout congolais et sengeli vraiment botele mape boyoka mingi pe bozana souci ekolo na bilo parce que à liro to ke la Congo laisse-moi vous dire que ba congolais ba koliama en tout cas bande kolanga ba congolais ba koliama bango na bango lelo bomo na est
Vitel Camere bomoni baluba aote ko ba bendele batumba mito boko cha bilili yango apo ete boyebi bien Facebook alingaka biloko oya makasi te posoki boche bongo bakokanga émission na biso kasi bande ko balanzila ko lukaka kaka bokomona video ya pasteur Dagumuda oyo bango pe bayokala kila mokano ya Nzambe tata bakiteki pe la salle des martyrs kasi wana toyebi te to meka pe kokuta la bango totuni est-ce que bazuma kala kate kule pa batata ba conducteur Kabila telemi po biloko pe za fondé par bango mais alobeli était na stade des martyrs ezali pe institut lo ba Congo ba congolais ba lobaka était papa Tshisekedi wa Muluba boyebi bien que kunande abomaki bato na tango oyo azalaki ministre ya intérieur alors pour tozo ke biso ko chité Kabuya tela biso na lukaka bino na Dacosta kuna na sima vraiment ya caméra pe la régie kuna bisika ya maboko penza et au sala musala boche la biso vidéo la bango la kati ya stade de Martyrs place bakelaki ko longo la Congo la pyramide de Égypte tango ba ko ba makambo ya milimo bango bakendaki na ndenge ya molimo kasi to landa ba peuple Congo biloko nyonso ezali kaka mpona kosunga yo ko boya kate pe ko beta ka telete po etele loko ko yeba ngo c'est de la presse mais lobi nzamba ko tele misanga mpona ko sunga yo ka soko ko boya ka baninga yo ebi miracle nzamba sala ka ndenge nzamba sala ka makambo mingi na kati ya mabe moto boyeba ki satana moto boyeba ki dongola moto boyeba ki na makambo mabe neti krisa ki mbukusu boyeba ki abinisa biso linda mais tanga bane ko sala album na ye o boyebi ki ngeke zala mbutu na nzela album wana nde nzambe ayaki ko benga ye bato bele baloba ki krisa ki mbukusu sida bona bonelelo boko tala pasteur penda azongeli cela veut dire Dieu a brisé a quoi ça qui est payé nzimi pa ye boyebi eta sala ba divorce bakabola kina mosleka kalbula makambo ya Nzambe kasi lo Nzambe asali makambo kitoko yango tolobi to soutenir na œuvre wana ko sala pe moko pour la délivrance ya République démocratique du Congo bochela biso kuna nzela ya singa ya Costa El Campo to tala pe ndenge zala kina martyr. Nesikoyo Yesu yonde mokonzi Yesu yonde mokonzi Yesikoyo Alléluia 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 na Yesu Yesu za mokonzi Alléluia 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 na Yesu Yesu yonde mokonzi Yesu yonde mokonzi Yesu yonde mokonzi Yesikoyo Merci tozongi pela lisanga la bango penza Kabuya to ke na suka kasi ane likambo to ko lobela Congo bo pesa ka mwa minute to ko loba makaba ba musicien te to ko lobela de République démocratique du Congo ya solo to ko chite mais bozo esu maloba la yepa mbate alobaki makambo etali association la bango alobaki ete basangani mais bato batie lokola président po ete akamba en tout cas wana tokolinga kotuna pe bato ya Nzambe mosusu tokoketa mpona koyeba ete na lisanga yango yali bobele bajeune oyo bayebi liloba ya Nzambe bajeune pasteur to pe yali bapasteur oyo ya minene oyo bazali renommé bango nyonso bandimi ete Dagumuda akamba bango totala pe mwa maloba oyo apesaki na ntina ya association na bango. Voilà donc ma sœur, donc je pense que eloko ya motu atozana ngo mpona komema makambo tina suka. Nous avons besoin, nous sommes organisés, fait quoi qu'ils ont organisé, la fédération organisée. Tout ça, on va Nzambe Nyonso, va se mobiliser parce que toujours démarré sur le projet Nabiso sur il y a Église au développement de la nation et pour le salut des âmes. On va dire rendre recensement, tout le monde a recensement de l'Église Nyonso, il y a qui est Église, qui n'est pas Église, pour que fait quoi État la il y a pour intervenir parce que tout un projet sur la, comment on appelle ça, la subvention de l'Église. Merci bandeko balandi to ko malapso bana suka bomoni ete ba rapporteur nyonso ya lamuka ba keneki bo ko kutana la secrétaire si je me trompe pas ayamba ki bango kuna ya seni bazalika ko keneki ko lobaka pour la nomination ezo sala mala Congo en tout cas Félix akonomeke bino to tuna inga likambo ya président Eli Fumabwala ete pour la nini apekisi ba rapporteur na yeba lobate sengeli ya pesa bango langage en tout cas to ko tuna président Madidi Mukola ko ya kasi olanga la lobi na kontima pena ko sembola likambo te po ete Congo sengeli to critiquer pe ba congolais sepeli ba sepela pour la nini bolokaki bakanga direcable bolokaki
père des orphelins akangama mais boni ba congolais bokomi sous kimia boni ba président ba parti politique bokomi ko boya été bato babilo ba critiquer les kambo yango c'est que bokangama Vital Kamerhe na sima nango ali bakambiyike soki bino ba politicien ya Congo bomoni été makambo les ali mabe polo ni bokolinga bo pesa bato lolaka po ani bokolinga été bo pesa bato maloba po ani bokolinga été bato baloba te en tout cas tokokutana na bato ya la moka tokotuna bango po bale ebele tokoluka bango ba rapporter wala po la kotuna bango été boni lisusu bino bokani minoko na bino boza kozela modo de ko ute pa ya fuma voilà pour bo critiquer makambo ya Vital Kamerhe alors politique ne na bisaki bino eza vraiment na ba branche nango ebele pe bakamna nango ebele mais yo mona Congo landanga pe na bokebi boye ba ete botelema mpona Congo na bino zali ya kokufa ba politicien ba kobongisaka Congo te soki yo moko telemi te bisika nyoso tozali to bundele kolo wa biso to bimisa yango la ki boumbo o basi bakanga Congo boye ba ete Kabila ya solo akokende mais kabuya na soki bozo langa vidéo o ya soki salinga passe bino bato boko bela ba américain bino bato boko bela ba français bota la vidéo oyo bongo to koyo kala kala mikolo misali ko ya en tout cas d'Acosta je vous en prie botia vidéo oyo pour la etolo misoso ba indo bongo na lo lenge ni bazo beta biso bongo na lo lenge ni bazo sasa biso la mikila bapaya alors soki oboko telema soki bilo boko telema nini kozana Congo to lobi soulèvement populaire nde yango makambo na radio République démocratique du Congo to lobi révolution congolaise mais osenga biso na stratégie na makambo bele en tout cas bolimbi sipena na bino mo bolinga vraiment mbote mo nini na lobi bino nyoso nzambe ya lola amona bilo penza pa batela Alexis mo minute pe vidéo biso moi minute lisusu ebele en tout cas to lobi tozali ensemble la bino boyebi ka océan abela la bino to lobi moto mochali moto mozima mité merci encore une fois l'équipe technique nanga d'Acosta El Campo mona mobalo alela nzambe lokola maya komela na sima vraiment ya montage bozomona elengi boye merci encore une fois la kabu ya l'homme puissant pourquoi pas Pape J directeur recherche stratégique et sango mokonzi parrain bébé so baka en tout cas quant à toi mon ami de tous les temps tu nous sommes bonniali je te dis bye na bafana alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée